congodialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Makam wa danger di. Kito. Congo Dialogue. Au moment où mais femme nous jana wane komikolo ou jana ou jabasine sokumba ou jana. Ou jana, en tout cas, bokinoa et biko déformé ma cambo. Monsieur te baye que ou jana wana ezali association moko boye, ONG moko boye pona ko aide ba jeune. Jeunes ou basali délaissés peut-être dans la société, ba ou kako se retrouver na ba formation. Mais te comprendre te. Ba déformé ngon ba moko na ndenge ya mabe ou jana komi ba si ba zotambola mitakala. Tu comprendre tes phénomènes. Bibi seulement, nous vendons quand nous avons un falan, nous avons un falan dans un on a checké dans ma cola, on a checké pendant le tambour, pendant la cola, et l'amba moya, on a fila. On a fila, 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 on a le roi de mal ya ko la tabilamba bon parce que amnga moko mama na ye atikali ko mona nga na zola tabongote biso to za musulman ya ngo wana biso to landa ndenge islam ndenge nzambe ya recommander moi c'est alata ndo mona ka to bomba ka nzoto donc moi c'est zostenga na ye ke le comme nzoto ya moi c'est eza sacré eza trésor moko neti eza bijou il faut ko bomba ngo pona mobali na yo sel mobali na ko mona mabiloko wana o to zo mona le bazo exposer ngo jana ce qui nini en tout cas franchement na ko ko tika moi na ngala ta bon jamais. Yes, Selma, expliquez-nous à nous, bandeko, partout dans le monde, Orlando, si comme ma Francine Ngembe, la patronne, ayo ka on poani to la ta voile. Poani netinga minata kasa na linga o hijab boye. Po na nini to la ta kango. Pe est-ce que eza recommo eza kaka bino o sepela ka to sepela ko la tango to eza ki nzambe nda lobby to ndenge nini. Merci pour la question. Ce qui biso le to la ta voile, eza tout simplement tozo to ça. Na maloba ya Nzambe eza recommandation ya Allah ndi alobi ke moi si asala nini ala a se voilé na Coran soki toke na chapitre 33 okokuta na verset 59 ke Nzambe alobi ke ayebisi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam prophète na biso ki pe salut sur lui ayebisi ntoma ayebisa basi na ye ayebisa bana na ye ayebisa pe basi ya bandimi basala nini basi couvrir donc basi voiler voile le bika te ke oyo kaka tozo linga donc nzoto mobimba ife sala nini ezala na ba norme donc e bomba ma e batela mama lam ya mwana so yelo moni to lata ka voile ezan juste nzamba lobi bolata biso pe toto si maloba ya nzambe. Ils ont pas musulmans mususu, bas musulmans mususu balata la bangoufalte, bas yebi na bangongo, malata ane voile en côté. Pour au moins dans les médias, bas le bilanga. Et n'importe quel musulman mombe, yo, bas mon quoi netinga na zao quoi, na zao siye misa, hein? Donc yo maintenant yo siye misa, ramakas tout pour toi, bi fi moko boe, yepe asa musulman mais attendez ma voile en atteint mais asa musulman du moins akenda pe mosquée. So yo message nyoko loba na bato baloba na ngabongo. Bato baloba na ngabongo totalaka même atana ba ndaku oboti bana na yo babaka oboti bana me oboti mite mate au moins toujours misusu bazala bayokaka misusu bayokaka te alors ba oy basala na sike ba mona ne tozo semisa na ko ko esa moke ozo semisa te. Je t'encourage en tant que journaliste oh ndimi parce que mingi ba sa takaka na voile mona ka oh comme so koko zo mona chaleur wana te oh boy na boy alors le contraire voile ngeza wana e misaka na no beauté a moi si ezo bomba beauté na yo nzoto na yo donc nzoto a moi si oyo a bomba ka yango na oyo expose ka jamais ko kani ezo lokwa bombo ba fungoli na bombo ba kangi so ke na wenze okosomba owa
Oso maka bombo ezanini o ba finiki parce que o ba funga o eza ya kufunga maiza eza na mamouche ba telemi telemi eza ndenge mona nzoto ya mwasi donc ba oyo pe ba basa ba musulman ba se voila kate eza juste hein ba boyi pe maloba ya nzambe nzambe lo bito se voile bango ba ba donc ba se rebelle tozo senga kana nzambe a guide bango ba to sa maloba ya nzambe nzambe cha bango na droit chemin inshallah amen mama Anifa, lelo oyo na banda na babalabala tozo mona ba uja na bazo tambola hein ba jeune fille ni à moitié ni musukutu na bakutu ni au mona ndeti na photo mo papa fit na non pesa ya balancer photo na mo pe na fille alati hein a tambola ti ba bi ngoni makakumbwa ikangami mais il y a transparent donc nzo tone mo bimba ezo monana est-ce que na islam il a permis à vous. Na islam ça permet tende ngi sal mauti koloba o ya sali potozo s'adresser mingi na ba musulman en particulier en général na ba sinyon so mais en particulier na ba musulman nzambe a lobby ezali mobeko po moins so ozotanga ko raison en place musulman nzambe a lobby okoki soki olingi mais on nzambe a lobby bosala ezali ordre et sengeli nini o s'incliner et andenge moko mutu aboy ko lata voile andenge moko ta nzambe biko bomate yo bomi na o nzambe lobi lata voile lati voile te bo se retrouver mukola suka place moko donc esenge na biso toto sa pe ezali pamba te po nzambe ya sa sage ya yebi tango ayebisi biso lobi ke ndenge verse wana mama salma wuti kotanga na kote ya se nzambe lobi yebisa bango yebisa basi na yo na bana na yo ya basi na basi ya bandimi na yo barabattre leur grand voile sur leur poitrine ezali in identité ya biso ezali identité pe ko baksa lobi c'est une protection obi kenga ba ifsa nga kenga na protection na ndeni ndena ngina koma ba ifsa nga ba bi kenga na pesa ra nini na sala ya prédication ko bangisa e bibi mingi baloba ke islam ezana na na nini na prédication ko bangisa ta unzamba lo beza protection eza protection sur tous les plans na kasi mama san mauti ko lobango ezo protéger na nu nzoto na ko mona mwaso nzoto ne za ko finika o mona soki alongole lamba bo pona mobali na ye o mona différence ezali vraiment mama ni fo bo minga ive ma place wana penda mama Francine ngeme we bi ke so na longolie lamba mundele pardon ka awandezo yinde awa ka izo yinda elongeza ka ba awa izo yinda ba izo prote anza mashallah c'est sur tous les plans d'abord ngana zane lamba bo soki infection mo ezali evanda likola lamba e komana nzoto na ngate protection de nzamba za sage nzamba yeba ki vraiment et puis so na biso na bangi sali so bato au moins de toza bo we ba phénomène mari de nuit femme de nuit Okaté mambo azaka mari de nuit femme de nuit côté femme de nuit donc ils appona mibale ils appenza bakamoko rare tout ça qui mobali yemoko ake koluka asali bisala sane mais côté femme de nuit ils ara facile au moins amene nga akeli biso ezali na bikela moto mona ate on est na babengi ba djinn ba esprit tout mona ba onte ba djinn na malamba za na ba djinn na mabe baza ba ba mari de nuit wana na ba femme de nuit wana you can say zani et ça va djinn wana ya mabete tangu yo zo tambola yo zo mona ete meya o mona yo yo zo tambola nzoto kuna taka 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 ye tangu mona sa nini a sepeli a sa nini a koti na bo pete tangu siko mikakata nuelo na vibi misae de komisko de kama bitumba ba cher. O mona te biso moka tozo s'exposer. Nzamba pe biso makambo ezali facile pona biso poto se protéger mais yo boyi ozo e bateke ozo mi exposer sur tous les plans même sur le plan physique, sur le plan médical, sur le plan spirituel. Po mutu mo ta se pela na mari de nuan. Po mari de nuan tangu ya koti yo oza na mobali oyo ya molimo. Tant que yo zoningo vivre normalement comme tous les toutes les autres femmes osa na possibilité un tepo nyaza na zu masque de vieillesse à la tissu musu suba tamite mama b atali ka posono ndingeza kitoko suki no ndingeza mila ya la kisani nyo to yo kiango na ba sura oyo ya ba ya biso ya protection na falak na nas o to mona o ba mabe o nzambe ya kila tozuka ba protection nango mais protection na nzambe sa biso lobi otangi mais il faut ça nini ou me protéger tant que yo me protéger to tangi yango et ça ils en effet mon peut-être pas d'abord to si mibe ko ya nzambe te batamite mama be o bazakana ka ukangela batu mazita mono kaka ayinyoka pamba e au laksani po ya za sukebele abo ke lo maladie ba mpala ma palate bimyo na mutu suke e okomo bet na za ka pe na sukebele mais suke yango kenda wa
Oui, bah, il commet protéger. T'es nzambe, ça que tu as voile, au beau côté à voile. Bah, maladie, bah, PC. Nini, protection. Protection, nzambe, ça le bit, tu as voile, naïo, pour omi protéger au digital. Et kangio. Merci beaucoup, Maman Hanifa. Bibi Salman, à Zongilio, les sous-sous. Cause nini, vraiment, ezo créé, bah, Oudjana. Cause nini. Bah, tu me bandes comme sous-sous, bah, l'obio. Ba divorce ba dum sous ba lobio et daga éducation malamu té ba papa ba pese éducation malamu té cause nini vous me po au moins na bena mwana msu mwana ndaku a commune ou jana donc a commune ko manena ba papa micro ba papa na yote pela o ya ko bota ye libumu munene mandefu ya pembe o ka pela mwana mke obanga té mwana mwana ba 17 ans 16 ans pour bango ba ou jana ba 14 ans po e ba 20 bazate bazali mais mingi te mais ya ba 17 ans 18 ans donc 17 ans 18 ans 14 ans 13 ans bangone vraiment baza ba udia na makasi ko pe sa conseil nini pe ko ba cause nini eza e créer ba udia na wana bon franchement phénomène wana nga penza personnellement na yo ki ango récemment parce que na yebi ku tuti ke makama bongo ekoki ko kozala oyo nyoso tozomona lelo eza parmi ba signe ya fin du monde. Comment ça fait-il que mwana ozobima na ndaku oyo papa na mama bazali et que olati soutien te ozana silip te olati transparent et puis balobi ke ndezana balinga toujours comprendre kozwa moto et moitié na ye awa nyoso tu ya sima ezali libanda eza faute musu na ko rejeté on sur ba parents moni éducation ya base e bandaka na ba parents même ba divorce wana pe ko koza la cause mais faute e belé ou soit cause ya ba mama ba ujana oyo je crois que za ba parents ba raté éducation ya bana na bango parce que dès le bas âge il faut que l'axe déjà mwana nzela ya semba lenge ni mwana ko yokolata lenge ni mwana ko yoko se comporter lenge ni se mwana zo bima et ça ba parents misu to mwana akena zandu mwana zana omuke azo latsa deja azo lakse hein moi petite kilote mwa muke a exposé a somme moi bloro mo alingi te mwana lata décemment ce mwana ce qui a monique bilamba mwana azana mwana muke et au ça le côté de ngozo meme la mwana netanga okoma na certain age moko boy omona a se rebeller et comme yo moyo o maîtriser lisusu mwana ezati o tozo mwana phénomène oyo ujana oyo ba fi bazema ba tatami bimba banini ce que ezali ke mwana mwasa linga azo bala na ata tata y a pas de problème parce que islam est pékicité et tu es agité que mwana ko ko bala o boy na boy non islam est lobby que il faut ko bala yango ne so moni lelo nzambe aza le plus sage wa cheke moi ba mibali a sa li bango choix bali ali boso ya mibale ya 3 ya 4 pona ko éviter makambo basi ba mikole ko ya dela to sa les missions moko ya kafu o batba bandi ko batina ba message ba mama mibale ba na bi kute ba dega donc tokolo bela polygamie ba message zo ebele polygamie na flashango deja tokolo bela polygamie mama Nifa bibi Salma ozela muke mama Nifa oyebi elo mususu o ba bazo ba mingi Jésus est Dieu amina to la kisanini Yesu nzambe yo nanya kosi yo na bi ke kote wana to lo belango kaka na Congo Dialogue Télévision mama bobozo kaka na Congo Dialogue Télévision on singa bana partout dans le monde bo s'abonner na chaîne na bino Congo Dialogue Télévision chaîne na makambu donc ba obanga kamina ta casa la blanche ba linga ka journaliste ki tambala nde bo benganga donc bo s'abonner mama bien mo boyele kami ele kana Congo Dialogue pardon mama Francine Ngebe pardon machallah vraiment oui mana otoki na biso yangwana nzamba lobi mobali asana droit ko bala moko mi bale mi sa tu 4 polygamie on va bazo boya eza mieux pona ko sanini ko se protéger na ba malade parce que tant yo mo so boyike mobali na yo abala ka yo moko atikala ka na yo moko alors asoke ko so ba ujana ba ujana wana bazo tambwa na kombi de mibali po balobi ke baza buka lelo lamba lelo sala nyoso lelo siko omonike okoyiko ruiner vie na yo okoyiko mobala okoyiko memela o maladi miselma obiki mbanda nde peza makambu kimbanda nzambe na okufa kimbanda ujana na ujana siko na kimbanda nyoso suma nyoso suma avc attention na ko biso ke
Kimbanda selon l'islam. Il y a des parce que les gens ne sont pas autorisés. Mais ça, comme on l'a dit, Ujana, on a Zina, il y a fornication. Donc il y a wana na lobby ndenge yozolo ozobo ya polygamie et ça parmi ba solution oyo nzambe ndenga ke li muto a disposer ango po esili sa ba makamu susu tant ke biso tozobo ya yango tant ke biso tozobo ya maloba nzambe to mona ke biso nde tozi ba plaisir na biso ba sentiment na so to tia ngo liboso maloba nzambe tozongi sa ngo sima et alors souffrant biso basi to supporter ka phénomène ujana pourquoi tozo combattre yango phénomène ujana li sunde makamu te bi bisalma oui ujana zulo mobali Mobile a un droit à Rosa. Mais il a mis ça tout quatre. Oh boy, si portez pas, mais mobile va qu'elle est libérée. Bibi Salma, moi voici une game boca, maman Bibi Salma, à la lobby. Si portez ou j'ai la qui est la mobile là. Hey, Bibi Salma, yo bongo. Maman Nifa, solution ni niveau pas de coquille, bah parents, bah l'ando partout, non, bah oui, qu'au zoa. Hein? Pé conseil, n'y a pas de parents, oh non, bah n'a pas de comme non, n'a pas de tape ou anaté. Hein? Europe ça conseille ni. Conseil na Europe c'est aller ba parents ba zo responsabilité na bango ba banga nzambi ba éduquer ba na bango selon poto so ba musulman to s'adresser à ba musulman hein. Prophète Nabi so Mohammed sallallahu alayhi wa sallam alobet ke libiso biloko mi balé ya liboso Coran ya mi balé Sunna. Prophète na Coran nzambi ebi biso alobi to mutuna muta ozala responsable mukolo asuka selon ba responsabilité ba pesa ki to rozal to ko répondre ba responsabilité yo ba pesi obana oyi ko boko la bangote ba baby ye ba mukolo asuka ozana na lifuta na yo ya moto po mwana oyo ba boko liye manam po nzambe mo kalobi ona nani prophète abso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobi soki mpapa oyo aboti mwana bana na ye abasi aboko li bango malamu pesi bango education malamu ti ba koli ya bali si bango bana sans ko kanisa eloko mususu en retour bana na ba ko empêcher ye na moto ya lifelo nzoto na ye donc ezala obstacle education ya bana wana réussite education ya bana ezala obstacle po na ye akutana na moto ya lifelo. Donc, mes parents, ma papa, ma maman, tu ne sois pas responsable. Tu es un peu prophète à lobby, éducation et bandit na berceau. Prophète à bon habit, éducation et bandit na berceau, ti na kunda. Donc, au banda, tant au moins, nazana nous mouke, na berceau, banda ko éduqué. Tant qu'on commu, moi, si tu sois au Kennedy-Bala, yo, mon beau, si moi, on continue à soutenir à ce moment-là, mon bal naïe à continuer éducation. Pour toi, par contre, au Rangopé. Tu es occupé par couple, monsieur, super pantin bongo. Mobile à Oboya, moi, ça la ta voile. Mais mobile à Babi, ce babi, Azam musulman. Est-ce qu'Azam musulman? Pour le prophète, Babi, Zambi, Yebisa, Nabasi, Nayo, Nabal, Noya, Basi, Nabasi, Abandi, Minayo. Donc, Tobang, Zambi, Tobang, Aya, solo. Tolanda, Bissengwe, Amokilité, et Tikala. Attends, tu vivre 1000 ans en Amokil. Tu es mon amour, mais ça, mouké par rapport à vie et Koya, ya futur. Tout ça, il a qu'à courant. Na hadisa prophète na suna ici. Merci beaucoup. To sale la Coran na suna donc ba hadisa prophète. Maman Francine Ngembe na si razo lande sikazali la patronne donc babi yende makambu. Yende na chaîne au télémisme au coup tango kaka pa maman Francine Ngembe donc soko betio chaîne susu ozwango te. Pe au mona kaka quand même nzaka moko do yana isamba mona mosi na si ma caméra fia slim limbi sana ngina lo babu tana lo bi éducation bandi na berso donc ezana zo beta cete na di kamsal mauti ko loba donc mona tango azaka amke wana air wana banda ko mesanisa ye na voile wana
kolobate ke na zela ya kola baloba nini nzete banyolo sango tango ezana lumuke me soki ese tie misisa moyo onyolo sango lisusu ezate donc yo mamande yo ndo koponelo ko nini moyo ano esengeli alata ndo koponela ke biloka olia bana oponele pe lambo ya kola bongo sko ba parents o ba sombela bana bango da ba bilamba wana ba fila wana ba be bazali banda ye moka ke ya sombeli atazani chrétien hein de po tango pesa meto to pesa pesa ba misima na ba chrétien chrétienne pe akosa nini o ano sikwa kosa nini pona a rater education bana na ete nde to lobi omoni makambu ya kolata bien ezaka pona musulman kakate ezaka pona musulman te ezali pona moi seigneur so balata de façon décente ataso ba vi ke ba olinga voye lokola biso te balata de façon décente ezala musulman ezala chrétienne biso nyoso to lobi femme modèle pona biso ezanane azanane esa marité yo zwaka mama Maria latisa ye ujana lobaki mama Maria wana ba musulman na nte ba chrétien ba omoko ba rotomboka même ba chrétien ba lata ka ujana wana ba rotomboka so lobiki te mama Maria ye wana alati lokola ujana ba rotomboka ba rotomboka po ni pona lobake teni ya kitoko ezali teni ya mama Marie. Merci beaucoup Bibi Salma. Tozongeli omuke Bibi Salma. Ezana ba parents oyo bana ba sambela raté, ba tapi ba musulman. Bana ba sambela raté, sko to ebité. Bana wana. Na bango ezani et pas Allah subhanahu wa ta'ala. Pe conseil nyoko pe sala ba parents o bana ba tikara ba moi er pena so le kokibe. Mona non sambela na ngate yo etalio wana. Okol bani pona ba parents bongo. Na joindre maloba ndenge collègue na ngai mama Nifalobi que nzambe alobi. Na pesi bino ba responsabilité mukola suka nzambe akotuna bino ba responsabilité wana nzambe apesi obana yo ndeni ni parents ce qui lelo tozo sambela po nzambe ordonné biso lobi ke a créer biso hein na ba djinn po tosani ni kaka to sambela kaka to adorer po na adoration siko yo moko parents ndeni yo ozo sambela po bikisa molimo na yo alors que bana na yo ozo négliger ozo aux autres qui avaient quoi, bas sambela. Comment on a lingi na été? Comment ça fait-il que moi na koi koleka maman, to papa na qui autorité? Ça n'existait pas. Nga moi na nga zana 3 ans. Ayebi fati ata ayebi normal te mazo bricolé. O er aswala boya lobi ke er e koki. Pourquoi? Er moko zara ba parents de bazara ba exemple. Soki le loba na ba baby. Tondi makane balobake a baby po alandi ba parents naye ce qui le lo ba bongi ba bi ah alandi exemple ba parents naye même prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam papa moko akufa ki er papa na akufi al ba kei papa sala salatul mait me ba ye ba kite ba kutana ka ne bembe prophète alobi nini alobi to kende eh to kota na ndaku ya mowe iwana to ko ye ba ye ce qui azala ki musulman. Ceux qui pas bandaki ko sam parce que et puis qui sami na musulman o assemble la raté ba sambela ba sa ela e prière mortière et puis qui sami alobi to kota pa na e ceux qui yé abandaki ko sambela to ko e bango a parti a bana prophète effectivement ba ki er ma monika er ya sola e koki moi na sali ni a sali a blessa bandi ko sa ba oh papa bandaki ko sa nini ko sambela alors ndeto lo baka bidimbu yango emona na ka na babana na biso éducation o yo mama comportement na po biso toza ba miroir ya bana na biso soki yo zo sambela sûrement il faut o imposer na mwana na yo ke il faut assembler ezati ko zana nous film bo beta il faut la sana mwana avantage pourquoi to sambela ka pourquoi te se voilà ka pourquoi to sala ka boye ozo pesa mwana gu ya ko sala yango et puis mwana so monique azak alinga se rebeller il faut nyolo sa e avant déjà comment zete oyo asa boti misi sa po ko ma trop tarde il faut ko imposer mwana ko lekela ba parents. Merci beaucoup Bibi Salma. Mama Anifa, nazongeli omuke. Mama Anifa, na bana o si bakei na bango deja ba ujana. O ba olando siko yo. Conseil nyoko pesa bango. Basa nini po bazonga. Bana biso ba musulman. Même ba musulman même ba chrétien. Bon, po na bana biso na ba ujana en général, na oloba ke il n'est pas encore trop tard. Po nzambe azan mawalobi azali le tout miséricordieux donc mawane ezali kolabi kelam na enyoso donc nzambe azali nzambe ya mawa akolimbisa masumu na masumu nyoso mais condition ezali kaka repentance ba se repentir il n'est pas encore trop tard parce que
vivre dans le bac qui est vieux, tout ça, on a mon qui va vivre 1000 ans. D'ailleurs, écoute, si, babib, so basi, to fanara facilement. Peut-être le lo awa, na 20 ans, na zo salabongo, 30 ans, azo mona nanu nanu, 40 ans, monye longe, et 5 ans, 50 ans, koma, ba oye bate so ozo le lato ozo seka. Donc, ba ye ba ke, d'ailleurs, ba babib, so to zali ba fleur, to zali ba fleur, donc, rien n'est encore perdu, ba zo nga sima, ba sa la repentance na bango. Sincèrement. Merci beaucoup, Bibi Anifa. Bibi Salma. Eh, na bon, c'est un nom boué. Potala. Ah, vous avez la hijaba. Eh, ma voici une game, mais la carte à battre. Y'en a moins à son bien d'arabe comme on l'a hier. Doyana, au moins, on quitte à quitter. Pourquoi tu basses? Donne à la maman. Eh. Pardon, Badin Zambé. Bibi Salma. Oui. Na Islam, ba permettre moi na abana ajnin. Dès que amoni ba période na ya menstrué. Ba tu misu soyo ka ba ko 9 ans. Ti. Islam est ko imposé mututi. Parce que ça na hadith moko o ezali faible. Hein? Et ezali ko circuler que non pour en fait aloba ki ke o ba li sabana na bino avant. Et ça, mes parents, ils sont même tout bas. Ils vont m'embêler, oui. Non. Et ça, mes parents, tout. Oh, bah, mes sœurs, bah, boy, à côté, là-bas, là-bas, qui est au Tanga. Yo, tout ça, non, moi, moi aussi. Souka, non, souka, souka, car on a libala. Tout ça, non, moi, tout ça, oui, tout ça, bah, là-bas, c'est bien sûr. Mais les lieux, ils tout ça, non, maman, Nifa, candidate à la députation. Ceux qui s'y courent, attend à gâter. Hein? Ce qui est en raté, tout le monde est là, tout le monde est là, tout le monde est là, tout le monde est là. Donc, les mariages, ça n'empêche pas que Moutou attende à s'instruire. Il faut qu'on tanga, il faut qu'on ait l'instruction, au tanga na yo. Donc, l'islam est obligé de te faire na 9 ans. Et puis, tout le monde est là, tout le monde est là, tout le monde prophète à lobby. Prophète à balaka, moi, à balaka, ce qui est Bibi Aïcha, na Aja Moukie, je suis à lobby 8 ans, je suis à lobby 11 ans. Je suis à lobby ma place, wana. Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Eh non, la lobine ni prophète. Prophète aza un humain. Mais aza na ba ba faveur mususu so o nzambe a sale lae e ke biso ba to boye to za na yangote. Bibi Aïcha ton prophète a balaki 9 ans wana. To est-ce que to yebi croissance sa batakala nenge zalaki? O komo na 9 ans. Maman mais moi si pensa, o ya koksi ba norme nyoso. Aza na ba période ne ya menstrui déjà donc une autre na e sale nini et c'est formé pensa ya bo moi si. Ata zalaki mwana muki. Mais quand même zalaki déjà femme. En fait, quand il coupe la tête, moi si par exemple, ou soit moi la mouké, bah 9 ans autres sur le belatan ou à Kalana, oh y'a les lots, c'est tout à fait, c'est ça différent. Moi la 9 ans il a goûté à zoe sauter nzango, à zoe lamba la malaba makala, y'a moto y'a putulu, bah bilo au moko y'a boye, c'est quoi moi la bongo zoe au côté c'est libal, au moins il y a bien les lots qu'on mokoté. Il faut que la moi na atteindre âge moko y'a maturité, nous quand il coupe la tête. Baba lisaka bibalisa balisate Islam pe lobi kakate obligé teke mwana zana nu mwana muke oni ni koti sai na makasi non nulle part ni na Coran ils ont le bamebele to mwana mutu do bakio koti sai na makasi koti sai e balisa e mwana akokisi kaka 9 ans déjà prophète abala ki bibi Aïcha na 9 ans hein et comme exemple do bawo 9 ans na 9 ans oyo et za ndenge mon côté et puis koti sai na makasi na Islam ezalakati prophète alobi moi si fo bala na consentement na malgré ma parents, il faut pas approuver mariage Joana, mais moi si il faut pas la consentement na que ya solo na sepel na mobali oyo na ndimi ko bala e ya ko imposer na comme il sum on est ko bazo sala e hein bon sala e zulma bon sala injustice parce que yem to ke ne ko vivre na kat ya foyer na e alors ceux qui déjà dès le départ za ki malheureuse imaginez kuna. Est-ce que Rolling, tout le monde a bien mis sous qu'on s'est suicidé parce que bah imposé qu'il y a bas la mobile mon Monique a lingui était ah s'est suicidé ami Bomina et pas Monique vina mon mazala malheureuse alors Islam est ça religion moko ya paix nous avons quitté la biso Coran abtindé la biso prophète Mohammed kimia nous avons besoin du colon naé na ba hadith naé ozali authentique ezali clair na nyoso Islam ezali facile bato bazolinga ba komisa ngo difficile et puis ba bato baza ba mal intentionné toujours balinga ka basa nini ba bebisa image ya Islam donc on a ko lobayango
Merci beaucoup Bissal. Maman Nifa. Et là musulba balobi balobi oh ba maman penandaku. Ba maman penandaku bolinga ka kokipe papa bien te papa baoki na baoki zoala bomba ujana. Maman rapport eleki. Omoni mwana noko noana ayaka watitala. Omoni grand sœur noana ndeko mwana etala mwana abebisi nange lo nanga. Mais maman Nifa bosan ke bon poza bana mibulu. Omoni obosa ni ozala bana mibulu obosa bana mibulu me okomika ka mwana noko mwana nde kwa mobali no nde mobala bimina ke ya musala yo beno benda omoni kutu fala fala mama saliawa tala abeti balela na television omoni obani da ba rapport ndinga za ka musala yango ba para amwa ka ki embetma nazo ka ujana pesa po ujana ye pesa ni rapporté okokubani pona yango wana eloto loba nzambe moka lobi na kati ya Coran alobi akela ki mobali pe na a partir ya mobali akeli mwasi pona ba vivre na kimia na katikati na bona mawa donc mwasi do bakeli mwasi po azali singo ya mobali biso basi tozala rande esenge tozala rande mai ta mobali azali ba makambu ba chauffement ya ba makambu za na ona mutu yo za na ifo za rande mai isete mobali za na musala ubandi deja ko pesa ba rapporter donc za su kimia na ete po babi mwa sa malamu za autant mobali na ya monie ayoki esengo donc ifo ye ba air nini esenge na loba na mobali na nga air nini po ata so kepe na albaka sur la deuxième sur la vache na 187 au ma place mon jamba lobi moi c'est azali vêtement pour na mobali pas azali vêtement pour na moi c'est vêtement ezaniza o est protégé akate donc yo moi c'est sengelo sanini o protéger mobali nao maintenant yo déjà moi mobali azana nkuna na musala déjà yo bandi ko yebisa yebisana o yo kokai ko yebisa tamso tango azongo luki o tie déjà kimi avandi tranquillité moko boye sima oyé ba bisu bibino ba mamizi mpe na ndaku bwa kana ba na maputa na ba benga oni ma voile na hijab na ndaku na maputa vani ali puta na voile hijab ola tele hijab hijab ezalaka pona batu ya libanda hijab ezali pona batu oyo oriko sa na bango zina donc oyo akoki ko bala yo me abala yo te mais pona mbali na ngai yo ya bala ngai na kuna sana tena hijab ten wana kututolobi ata tuna baby stang bosa wa yopo kwa biu jana na ndako bila ba ujana oui zambe na ngaye oh mobali no na kati ya ndako esenge osa tena voile ten po exemple po nzamba sala ki po se pelisai tolobi nini prophète ya lobi mwasi ya malamu ezali o tan mobali na ya monie ayoki esengo ezate ke mobali atiki na robe de nuit asongi akuti na robe de nuit te kasi na zaina na bimena ngati na nanga na nda kwa siko na osani tango yebike ngongo ekoki mobali no azoya mibongisa de sorte que tango akoya tango amonyo kakabo asepela do saka na habitude wana te mobali azaka na musalo badio benga deja akoya ko pike crise kuna attention akufi o proteger ete oza sou vêtement po na ete oza sou tranquillité po na ete to ke la bango mawa ya makam susu yomo pe okoko gérer ango o gérer ango penza yomoko mwana asa yo bia sa mwana siko elo ni ezangi ke solution na yomoko sonka il faut benga mobile o matisse tension kasi omoni mamba famia ngonde ngeza la ko mona kaka mwana lo bezate na benga ka mwamba omoni mwana yaya no wana tala ayaka wateta omoni ndako ezaya ya papa bangote omoni oye deja da mbal ka zo kota kaka bibi Salma aka mbal no zo kota bo bani deja omoni kutu bo zigi singa pardon do bi sama yo za ka ujana na ndako oui nazala la même plus que ujana na ndako eh kasi wana mwana ifa komi kijana te wana tozala ba nazala mobali na ngai siko jana ujana ya jete era zo bima boy ata moni ba ujana donc azo ta aomona ta elo moya azo mona ata ujana pesi salamu alaikum ata lambi salamu alaikum elo donc pour soyez ma personne salam aux en obligation ko ndima on dit ma alaikum salam mais elo moka sika wa omona wana azate ba maza ba ujana ba osa ya balabala ba osa na pe na ndenge ya mabe ya ba ekobu so tu zaba ujana yanda kuto so sana wana ndenge oye religieux sengeli biso na ndenge mo se sengela za na mobali la nde mama ni falobaki mo si faza la elambat yo za elamana oye za elamba po na nganga pe na za elamba po na yo yo nda kwata kangada dite yo wati kangada dio ongola la peno matina kangada dia uchango po papa lo acha chasse acha se kanga po na ni na onyoko la mobali na ngai o anorenga abali ngai
hein, donc a préféré ngai na katikati ya bato ebele na ronyola na bando tchaka bakola moi c'est ce que rola na kola na la na kola te eza ndenge biso to rosalela baloba ki ba misima baza mama kasi omona ka balata bango muso balala na bakola na slim pe na kanga wana jina boy pe na bwa ki jina kanyongo chasse na se donc kwa simba te pour apprendre ka boswani soit boswani ne ka bite yo fo lelo pe na kanga dadi. Bon, eza nde balobaka ba musulmane, eza ba accusation moko ezali fausse. Tolobaka femme en général. Ozomona, eza na muta muta zana ba comportement na. Basi munsu bazalaka na facilité ke ceux qui asoyi na mobali azokana kaka lelo fungo la cadena. Na ko omona se mobali langa soka sengi ngai par exemple to sarana e na ko boya pourquoi parce que na kanda et pourtant islam ezo condamné mabi mwasi o aboyili mobali na keke soit boswani bobundi mobali a beto so ipe ndenge nini mais tant mobali azo senga droit parce que wana eza droit ya mobali tant mobali azo senga droit na e et ko pesi oboy ko satisfaire ye ba ange va comme dire yo butu wana mo ba titongo sans raison valable Kenneth maladie sans maladie té aux anona mastruité ka yegeza ka ke bo soani ou soit il est comme au malentendu moko écoute parce que na couple to mona yale o ele ba mutu mota ba kenga na viva ka vie rose non tout le monde ba passer na ba problème alors ceux qui bo passer na ba problème bo luka place moko boye tant moko ezali convenable yona mobali nao bochi yango na mesa bosilisi eleki boleki na bino nzela se papa a lukio na butu o se rendre parce que atabo binemi makasi bongo d'abord to binemi pona ni parce que soit au mona ki a mona ki appelle moko a bien te na te fa papa bio penda lelo et lo ni ne memi miso na ke ne kotala na appel na telephone ya papa parce que sukasi zamba lo bien voilà ta jassa sou bosala et bosala ba jassus te donc ba FBI non ba kaboui donc ozo kosala e c'est une expression mon babinga kana espionnage nzambe apekisi bo espionnete biso basi toujours tozala na ba ide moro boye ya mabe sur mebal alors concernant la repesa ba mama to basi il faut avoir de la confiance na mobal na e loro ya liboso au moins ata mobali azala ki na ba comportement moro ya bien te ya bizarre moi sinde Azana charge ou responsabilité on a changé mobile. Ozo sala effort et puis ozo tchaye na ba prière parce que toza ka kabatu. Mais olo bate ke te na mona ki numéro moko na sala ki boy. Non. Toti ka ko espionner ba mibale na biso na ba téléphone. Sinon to royo ku fana attention pam. Kasi au moins surveillant, au moins te ka faut surveiller mon dambu par rapport au mona ba ujan na kombe belo ka ujan na mo pesele ki mobile numéro téléphone. Parce que au mona Oza sur na yote. Aux assurés na kibo moi si na wote parce que moi si nous sommes à moi si or le bate que moi si oh boenza ma kela et tout ça kabasi mais si quoi comportement des salariés oh yo a matalikolo oh kuna akita na c'est ça quoi comportement le savoir vivre na nenga na mobile na yo nenga ni no koyo ko gérer yo gérer foyer na yo tendresse amour confiance aux opes mobile na nenga ko salariés y'a pas ça la réciproque mais soit des choses là c'est que yo aux infidèles yo aux aboyés y'a pas mono ah si kana sala ka infidélité parce que ngana zate ya zo accusé nga tikana sala. Merci beaucoup mon au pour notre bonne soirée partout dans le monde conseil ne recopé ça comme notre na suka ya télé musulman conseil o ngana recopé ça na ba basi o baza ba marié particulièrement na ba femme en général parce que ba marié ndé ba komi komona ke baza na danger pour na phénomène ujana. Conseil ngana recopé ça bino bino za ba ujana na ba kata ba ndaku na bino. Ozomona quelque part papa bimara libanda faute ya biso moko basi oyebite ndeni yo ko simba mobali yo ko sala ba makamoko ya bien boy na boy akimi ayake kutana ujana kuna bete virgile likolo ozomona ili susute alors une femme il faut azana ba ayeba ko créer omoni elo mombo ezo bima ezo kumba mibali yo sala kango deja pa na yo po mobali omona elo mota sikeza wana soki kuna bimi yo ozana droit ko sala tout na kati ya ndaku nayo sauf shirk oye sala ke oyo tinda o associer nzambe elo muso mais a part wana pona plaisir ya mobali nao ozana ba méthode ebele ya ko sala o il faut donc bibi seulement relax biso pardon na caméra ma francine me fait foyer bango ayeba kango skaza kuna do foyer bada ke biloko nini wana na télé musique
na se bo bien mo bozwa image kala mingi te dans 2 ou 3 des jours bo mo déjà image mo zo côté et là ko ni esa e kanga mobile o ko la ki se biso mo bibi sa po yo kanga papa na pardon o kanga papa na fala lo ko elo mususu a o ta ta ba ujana te eh pardon mama nifa Manifa, au cours bani pour n'abattre ni on se marie ni on se na femme en général. Oh me bal ne lelo alami pondu lobi alami pondu lobi kuna mundunda lobi kuna yoku tu musuni passi me bal era uti musa na vendeze raye boya kuta la puma tembele akuta ma tembele hein a changé ane repati a zorambo a changé repati hein conseil mais a changé repati le somi amona donc pas kataka hein kataka même moi 5000 fois dégrené hein conseil yoku couper sa bangou moto na suna suka sangi c'est bon pena analyse bois que la bangou à vous conseil na kopé sande ka te lobai version na liboso nzamba lobi akela ki mobali pe na partie mobali akeli moi si pour moi ça za nini azala et sengo ya mobali donc entre bango mawa ezala entre bango yo mobali pesa mbongo ya bien yo kela mawa te lese eloko ya bien yo kela mawa lese eloko ya bien Eh? Mais tembele pese loko bien non oh matembele o lia kaka ya mi kolonyo so o lemba tata yo so babika o lia kaka matembele a moi que ceux qui ezali guna ye hein ceux qui a lobi que ya sepela ni lia kaka matembele mi kolonyo so net ma ceux qui a lobi que li ngaka ne matembele mi kolonyo so mais façon o le ya o lamba on peut changer mais ni ami moi ya chrétien za ni ami chrétien na ye mobile na ye alamba alinga mi ndunda loko alinga ndunda na muninga alamba ka ndunda bwa kaka do abwa kaka eh atie moi les tungulu moi tomate mbuma moi mungwa bwa kitu abiza kwa mobile ni apaka nginda kala pembeni bon ce qui est ça goût ya mobile na itolobi bien chaque jour ce qui est ça goût mobile na imoko lobi ki alia kabongo eh o ça les ceux qui mobile abi ke ngala se pedi ke na alia kabongo mikonyoso mais ce yezali bongo te c'est la mobile na loko oyo a usepela nango po nzamba lobi ke toza bilamba pona bango te bilamba ça ni protéger o protéger ndeni tant yo zo servir ye bien nda ko zo tiaye à l'aise nda ndé protection ngola mais tant yo zo tiaye à l'aise te na kati ya ndaku on protection za isusute o expose naba ujana na ite soba ujana balamba ka mi kozete ba mbe na balamba te ba ya na poule mayo ba poule mayo ngulu aliboke eh ba mbe na ba restaurant mbi gaspillage ko salama docteur ba ko protéger biba na biso conseil nga pe saka ya mato ba nanda ko mama ba tandeni ba mama ba latandenga o sepesa mbe na bango nde na lobaki ezate mobala bimali na tonga tiki yo na nini na robe de nuit a zongi akutyo na robe de nuit te couleur mususu ngisi o sel maquillage na obie pona mobala no po ba sale ba kila ki biso pona esengo na bango pona o sepesa bango yo yebi ke mbe na ma sepela ka penza na nini ko pononi na tuna baby beta peza tuna eh ba mise ba ibi tuna baby nzambe pona nini Maman Francine ngembe télé réalité makambo e moto eh tuna baby ça va pas pour naï na ndaku na bino na kati ya chambre eh azo ye passé pela tango ye bo vandisé a mono tango zo le kalekana ndé ka sal maloba ki tango obi malibanda de lo ka sika exact a mona ngo déjà na ndaku merci beaucoup to ko na besoin na suka na osenga na ba cher internet nyo so bo s'abonner massivement et puis bo partager vidéo bo s'abonner massivement donc na osa tout mousa na bino bo senga rangai o bo tinda rangai mitune belé yo so bo tuni na lancer déjà message ya bibi sele faire ça so ki si wana ya kangela mobali wana po de gba man bokanga mibali ante pardon faut bon l'accepter qui soit na c'est la polygamie na caméra dans deux jours na c'est la polygamie na polygamie non non faut bon l'accepter polygamie donc na ko katibo ba femme musulmane ba makasi balinga donc ba banga na monte balinga mais ba mbanda hein ma Francine ngembe bana ba prête mbanda eh zande tosunga Nzambe autorisé. Tout le monde Nzambe za sage. Soki autorisé le quoi yebike bolamu eza na kati po na. Bibi sa pe to to na to za pe na to zo profiter. Profiter. Et puis en même temps to zo luka tranquillité sociale to luka lutte contre les ujana. Oui? Lutte contre les chaînes. Mususu yako lutte contre ba ujana wana eza koko yo moko so olamuki obi ah mobala nga monika to toumela ngana yo to zaka biso mibale to koza lekite mama fasilie menane la kaye à suivre ma chère tante merci beaucoup nali doratia papa naim nanabi merci beaucoup na chidéric timba depuis paris merci beaucoup na blego là nous kuna na suède merci beaucoup na ma sœur solange donc sœur solange merci beaucoup na
Doriana Isamba, donc fille Slim, merci ma caméra, merci beaucoup, n'a pas fils Nzabi, merci ma montage, donc Elobi, Yonde Makambo, Binonde Makambo, ma Francine des solutions. Merci beaucoup dans mon cordon, son Andi, la Bassala, mais ce qu'on a dit, cordon, son Ben Ami, il cordon, tout tourné. Elle a lancé un message, son Ben Ami, moi, toi, Yambeza, tes cordons. Te coutons à la prochaine, télé Miseman, merci. congodialogue.com congodialogue.com